tina wanzambi Oyiso wankasonga ivuvu ketope Wanyandi wine ngolo Tetu safinako Haleluya kwande Wawatumwa kwase Haleluya Fumu Yesu Haleluya kwande Haleluya kwande Wawatumwa kwase Haleluya Fumu Yesu Haleluya kwande na pita Molimo Centre. Ya liboso mbote mingi na ba ndeko nyonso bakimbangese ya mokili mobimba. Pe na ba no kimbangese que soit ba congolais, ba africains nyonso mbote. Centenaire ezali événement mo munene. Pour l'expérience personnelle nangaye nazana esengo ya ko vivre ba centenaire. Centenaire à liboso tozaki chance ya fêter zaki centenaire ya papa Simokimbangu le 12 septembre 1987 na Kinshasa. Mais tu as dit que tu as fêté sur le centenaire ya batata na biso. Tu as chance ya fêter ya papa Kisolokele, ya papa Dialongana, le lot tozaki kokota na oya papa Diangenda kontima. Donc tu as lobela likambo ya papa Diangenda. Papa Diangenda il azali mwana misato ya papa Simokimbangu na mama mwelo. Il a botami le 22 mars 1918
na Nkamba na mboka RDC. Papa Diangenda tokoloba un peu à résumer parce que azali tata wasali musala munene sur tous les plans. Papa Diangenda tangu tata na ye akangamaki azaki na âge ya 3 ans. Et après papa Simo Kimbangu batinaka musika. Akendaki na mboka ya Lumbashi Elizabeth ko sala prison na ye. Papa Diangenda bokamaka na mama na ye mama Mwilo na ndeko na ye papa Dialongana. Na âge à 15 ans ayekolanda yana ye aliboso papa Kisolokele na boma na chela kuna na bafleuve. Esika ye akende ko sala étude na ye. Les études na ye papa atangaki na colonie scolaire ya boma. Oyo na ko former ba élite ya liboso na colonie belge. Après l'étude na ye papa a salaki na administration na fonction publique. A travaillé mingi. Ti na grade ya secrétaire général ya gouverneur. Moussa na ye papa a travaillé mingi na gati na Congo. Après papa Diangenda azalaki na Kananga wa bengi Lulabour. Kuna pe asalaka na tango ya gouverneur. Ti ayo kozonga na Kisasa. Na Kisasa nde place papa Diangenda ya kosala lisusu. Na date ya le 20 mai 1959 papa Diangenda a démissionné ki na musana ye ya fonctionnaire ya l'État pour akuka kozwa embrasser carrière ya musala ya tata na ye. Donc ce dotali na historique ya église kimbangiste, mouvement kimbangiste tant papa Diangenda zongo à main na soutien bandeko na mibale que basa l'organisation que église te reçoit reconnaissance. Reconnaissance à Lingomba te reçoit na date le 24 décembre 1959 toujours before ya papa Diangenda na bandeko na ye. Tango ya zu direction à Lingomba, l'église kimbangiste zaki na tawo moyen moko te. Sur le plan financier et logo zalagite ni temple ni ndako nzambe ni école, donc sur le plan matériel l'église yaki koki vide. Na effort ya papa Diangenda na date le 4 janvier 1960 création des écoles conventionnelles kimbangistes. Tolongo wana Lingomba fo etongama. Papa a instauré système yantinsani. Donc donation à bandimi. Bandimi tout bazan na bonne foi, bande ko pesa ba dona bango yango permettre Lingomba et donc et ça la autofinancement. Donc Lingomba et bandi ko ça ba réalisation. Et réalisation munene ya liboso ya papa Diangenda ezaki temple ya Matete. Temple wana inauguraki yango na date le 25 décembre 1966. Après wana réalisation sur Selandaki, bâtiment administratif ya Bongolo en 73. Et après Tolongo wana papa a tonga temple ya munene na Nkamba ezaki inauguré le 6 avril 1981. Tolongo wana na Kinshasa tout le monde va réalisation belé que hôpital à Kimateke papa tongi centre d'accueil totongi boso ba studio pour na koyamba ba savant ba yaka ko la conférence. Après ba studio tonga salle de conférence qui a inauguré le 12 septembre 1987 to pesaka cadeau na centenaire papa Simo Kimbangu. Nasima papa et rotikela biso chantier amphithéâtre qui assiste la yangote papa mfamba ndeko sese yango. Sur le plan spirituel papa Diangenda a salimiki. Lingoma la biso tant tozo qui indépendance, disons que tozui liberté à Mosambela, reconnaissance. Lingomba et Bundisama Kiming sur le plan local, surtout dans le Congo. Parce que à ce moment, ce qui s'est passé, c'était quoi? L'église missionnaire, l'église Oyakala, au Mindo Ela Kibiso, Bamona Yegete, Bandimi, Nyoso, Bakei, l'église Kimbangi, c'est pas papa Diangenda. Donc, ça qui bango passi, Bitumbe Zalaka. Na Bitumbe wana papa Abundi, qui est reconnaissance église na niveau international, papa effectué un voyage belé. Qui a tamboli pour nous expliquer le kimbangisme, expliquer le kamba papa Simo Kimbangu, bafruit na yango que teo sala adhésion na conseil communique des églises kimbangistes en 1969. Et après tu rencontres son membre et à CETA. Donc papa a retissé ba relation belé na libanda ba reconnaître lingomba na biso. Il y a un monde posé que na kati ya Congo les missionnaires bazalaki
ba repesa biso respect, ba reconnaître biso. Donc en bref, na roba que papa Diangenda Sali Moussala Ebele. Sur le plan spirituel, en 1971, le 6 avril, il y a la première communion, l'église Kimbangi, c'est Salamara Nankamba, que pour Nabatu, pour se purifier, pour se permettre Nanzambe. Après, une année après, en 1972, la date le 19 juillet, que papa a refait la retraite spirituelle. Nous avons fait pour se purifier. Na mate ya papa a été biso mingi. Papa Diangenda a été biso mingi. Question na ye ane se poser tous les jours mutumundu a utawapi. Donc c'était une façon de biso to ça la recherche, to se découvrir ceux qui allés banane. Donc papa ne repoussé biso plus loin dans raisonnement qui to miye ba ceux qui allés banane. Donc papa a cette musala munene kati na biso na koloba ke zali processus ya désaliénation ya mutumundu parce que d'un côté, on a été aliéné à partir de la colonisation, système de Sibir, mais processus n'a que tout le monde a amié parce que Zalinan. Donc papa Diangé na sana musala munene na kati na Lingomba et Kimbangis. Sur le plan social, papa a salimingi, a tongi ba école, a tongi ba centre de santé, ba centre agricole, tout ça. Nyoso zagipo Lingomba intervenir sur le plan social. Donc, bah œuvre à papa Diangenda est tellement munene. Surtout bandi ko cité yango, to ça la même jour, to aussi c'est yango te. Donc en bref, toujours côté na centenaire ya tata oyo, otobengi les grands bâtisseurs de l'église kimbangiste. Donc, ndenge to me ko pesa mo explication, papa oyo asali musala munene. Asali musala mingi. Donc to pesa le kumo ezali na rang na ye. Donc photo se pelsaye na date na ya centenaire na ye. Yango conseil to pesa que tous en kimia, tous en boyokani, tous en bolingo, tous se pardonner na ba faute na biso, tous en mutumoko pour être centenaire na ye, je la biso kimia, je le soma mobile ya kitoko. Donc en résumé, c'est que autorobi yangwana. Donc tout si bon comment na tata moi après mon centre. Nakoma tata moi tout amolimo santu, maman Fifi Luyeye, choriste JTK. Na paroisse à Paris Saint-Denis, toé na cadre ya sensibilisation, il y a événement munene autoza nango ya centenaire papa Diangenda Kuntima. Papa Diangenda Kuntima et le 22 mars. Donc c'est un événement mondial parce que il concernait Bissonian surtout, que ce soit blanc, noir, jaune ou que sais-je encore, il concernait Bissonian surtout. Donc c'est un événement munene nzambe a lobi makambo mingi parce qu'il y a que Dieu mta loba makambo o ekoya o esalama. Na banza sana papa lobaki mutu mundu akwa mundele mundela kwa mutu mundu tomoni yango yonanga to a témoin likambo wana parce que na Europe awa na États-Unis tant Obama bimaki personne ne s'y attendait que mutu mundu a osa place wana mais Obama dirigeant pendant 8 ans 10 mandats a dirigé pays munene bongo oyo et kamusi mokili et amakambo to kamote papa Diangenda aloba yango déjà. Donc le sentiment d'angeza ya esengo plutôt que na esengo makasi ko banga mukepo na avec maman sezo le kana mukili lelo dans la bouleversement côté makasi bouleversement côté na plan tout spirituel makamna tout politique surtout. Donc ils ont ça moi ko banga mukie parce que tous les 100 ans d'ambassade à Likambunaye donc to éviter Likambuni eux comme même la biso na Santa O dans le 22 mars il y a on to se préparer spirituellement bande konangai to tika yoka yoka to tika ko yoka yoka o nyo sezo leka na mukili moi na mayele baté akaina masese biso nzamba te biso na masese to na chance to ki na banzembo nzamba te biso na masese donc moi na moto na masese donc to sela oyo nzamba ebisi biso po événement oyo événement mo munene na bengi bande konyo surtout batu mwindu les occidentaux les savent ba bombe la bino ba vérité parce que ngana bi vérité ngana vai na nzambe na liaka na nzambe na fanda na nzambe moi mon Dieu son a tuni question il me répond mais bino ba ya bino ba yebi que makabase quand mina nkamba Yerusalem mais ba yebi saka bino te donc il est temps besoin conscience parce que moi na moto ba terre eka na masese. Donc, tout que l'habitant son camp le 22 mars et cause à événement mounene donc il n'est pas dans le jargon ah ça va il y a. Onkumye tata mwana pia elimu santu totondi yonzami na bisu votondi
opesi biso nkolo yezu nde aya kuluka biso na kati na esobe esika tokendaki kubumbana nsima na kosala mabe na biso okei kokutana biso tozali bulumbu soni ezwi biso yo moko okamati makasa olatisi biso oyo kuluka biso lelo osukuli biso solo mwana yose tangu akubuta maka mama bawo yonse tuwifo bakamata mwana basukula ye biso sukuli biso solo biso masusu to polimbola te izane biso pasi na mutima pamba te okokaka kusukula biso banso ndenge tokolata sak biso banso kasi nzambi tata nkolo yezu musantu yo moko so yibi ndenge kusala likamo na yo moko membaki biso moko banda na ndako na ye oye kokubisa ye awa nzambi tata nkolo yezu musantu yo moko pe kamata moko jungise na ndako na ye na kimia elongo na yo nzambi na biso salisa biso pate tokugisa mikano na yo mukumba yo opesi biso tokumisa ngo isika yelaka tika tokumisama bele kimia na njutu mpena milimu na biso tosengi kimia na kati na mukili mwa biso tosengi kimia na toute l'Afrique, Europe, Amérique, Asie na Océanie na kumu na tata mwana pia elimu santu. Amen. Père, du Fils et du Saint-Esprit. Donc dans le cadre de la sensibilisation pour le centenaire du Papa Dianguinda, on va se présenter et vous faire part un peu de ressenti. Donc, je m'appelle Mama Hélène, je suis choriste dans la chorale de GTK Saint-Denis et je fais aussi partie du mouvement de l'unité du 22 mars, donc toujours à Saint-Denis. Je suis seconde de patrouille et je suis aussi contrôle. Moi je m'appelle Maman Océane, je suis choriste à la dirigeant et je suis également cheftaine de patrouille dans l'unité du 22 mars et secrétaire du mouvement. Donc, pour commencer un peu la sensibilisation, on va commencer par un petit historique justement de notre unité du 22 mars. Le 22 mars 1990, Djanguin est venu prier avec nous, mais ce jour-là, il n'y avait pas de scout présent. Du coup, notre chef Abel a décidé de prendre un peu et de défiler en l'honneur du Papa Djanguin. Mais à la suite de ce défilé, Papa Djanguin a dit que ce n'est pas possible, qu'il fallait qu'il enrôle plus de personnes pour entrer dans le mouvement. Et c'est à partir de là que les scouts ont commencé à rentrer et que nous avons démarré l'unité du 22 mars. Donc rien que cette petite histoire pour vous montrer un peu l'importance de cette date et l'importance de notre société. Voilà, donc en tant que jeune, on n'a pas vraiment vécu avec Papa Dianguinda, mais nos parents ou même à l'église, dans les matéas, on connaît tous une petite histoire. Donc pour ma part, en fait c'était ma mère, donc Mama Ida Mokana, quand elle était, avant elle n'était pas kémanguiste, et en fait c'est en connaissant mon père qu'elle a découvert qu'il était kémanguiste. En fait c'était pas dans son intention de se marier avec un kémanguiste, et du coup elle avait insulté Papa Dianguinda, et sa tante lui avait dit que comme elle avait insulté Papa Dianguinda, qu'elle deviendrait forcément kémanguiste. Et là, à l'heure d'aujourd'hui, elle est kémanguiste à la chorale de dirigeants de Saint-Denis. Donc voilà, rien que des histoires comme ça, on a peut-être cette histoire-là à vous dire, mais il y en a vraiment de multiples, que ce soit en France, en Europe ou même en Afrique là-bas. Il y a beaucoup d'histoires comme ça, et peut-être qu'en se disant, peut-être oui c'est bon, j'ai insulté, qu'est-ce qui va se passer, peut-être que sur le coup il va rien se passer. Mais on sait qu'aujourd'hui, il y a des répercussions, il y a des familles qui sont frappées par des malédictions. Seulement, elles iront pour avoir insulté le Saint-Esprit, tout simplement. Mais c'est une chose qu'on ne doit pas prendre à la légère. Peut-être qu'on ne s'en rend pas compte, mais c'est le Saint-Esprit. Et comme Ahmed El Nadji, on n'était pas présent physiquement durant qu'il était chef spirituel, mais chaque jour on en parle durant notre enfance, que ce soit à l'église, que ce soit dans les sphères spirituelles, on nous en parle, on nous donne des histoires, on nous donne des exemples, et à travers ces exemples-là, on peut se construire en tant que chrétien et relater au monde qui est Papa Dianguinda. Donc là c'était un peu nos connaissances qu'on a, même si elles ne sont pas très larges, et maintenant on va parler un peu de notre mission en tant que jeunes kémanguistes.
Donc je pense que entre jeunes, on se sait, on sait tout ce qu'on fait, nos comportements. Et en fait, quand on décide de se baptiser en tant que jeune kimbanguiste, on accepte d'être un exemple et un exemple à suivre pour les autres et de changer nos comportements, nos manières de vivre. Donc là, surtout dans le cadre du centenaire, on sait que c'est une année sainte, donc essayons au maximum pour nous les jeunes de changer nos comportements afin d'avoir une conduite exemplaire. Donc voilà, je sais pas si tu as quelque chose à ajouter. Justement, surtout à travers le comportement, parce que on n'arrête pas de me répéter que vous êtes l'espoir de l'église, etc., etc. Je sais que même moi avant je me disais l'espoir de l'église, mais qu'est-ce que ça veut dire? Même Papa Dianguenda, il nous poussait surtout dans les études, on le sait, à apprendre des langues étrangères, à étudier, à avancer dans les études. C'est peut-être en faisant cela, on ne se rend pas compte, mais on joue notre rôle, on remplit notre mission. C'est pour ça que chaque jour, que ce soit pour nous qui allons encore à l'école, ou ceux qui ont commencé le travail, ou ceux qui en recherchent également, on doit essayer justement de répandre son nom. Peut-être que ça peut être difficile parce qu'on se dit qu'on n'a peut-être pas les capacités ou les connaissances, mais c'est quelque chose qu'on doit faire surtout dans le cadre du centenaire, encore une fois. C'est quelque chose, ça se produit qu'une fois en centenaire, c'est qu'une fois, on sait que spirituellement parlant, il va se passer des choses. Donc peut-être que nous, ici, comme on est encore scolarisés, on n'aura peut-être pas la possibilité d'y aller. Il y en a qui auront cette possibilité. Et franchement, toutes les personnes qui peuvent y aller, qui ont la possibilité, les moyens, il faut y aller. Il faut y aller parce que spirituellement parlant, c'est quelque chose d'immense. Voilà, même comme tu l'as dit, ce serait mieux d'y aller donc la date même, mais comme c'est une année centenaire, rien n'empêche d'y aller plus tard ou même plus tôt. Et donc nous deux, on va rester dans notre paroisse à Paris-Saint-Denis. On espère que ça va très bien se passer. Et donc comme dans toutes les paroisses, on espère aussi que ce qui va se passer à Kamba va aussi, qu'il y aura aussi une part qui nous sera rapportée. Donc, voilà. Vive centenaire! Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, je m'appelle Ferdinand Wassola et j'évolue à l'église de Saint-Denis à Paris. Quand on parle de Papa Dianguenda, moi j'ai connu l'église au pays. Donc mes parents sont des kimbanguistes. Après, moi-même aussi, je suis devenu kimbanguiste. Mais j'ai eu mon baptême ici à l'église de Saint-Denis à Paris. J'ai connu Papa Dianguenda de mon enfance parce que j'ai fréquenté l'église kimbanguiste et j'ai fréquenté aussi les écoles kimbanguistes. Donc j'ai vu Papa Dianguenda et j'ai beaucoup entendu parler de lui. Parce que nous, en RDC, quand on parlait de l'église kimbanguiste, on voyait directement Papa Dianguenda. Donc Papa Dianguenda a fait beaucoup de choses au niveau de l'église kimbanguiste. Beaucoup de choses comme quoi il a fait des hôpitaux et c'est lui qui a eu aussi l'initiative de créer les écoles kimbanguistes. Donc Papa Dianguenda a fait beaucoup de choses, beaucoup de choses. Il a prédit aussi beaucoup de choses en ce qui concerne notre pays. Donc, moi personnellement, je demanderai à ceux qui veulent bien connaître Papa Dianguenda de bien vouloir fouiller sur les archives kimbanguistes. Ils connaîtront Papa Dianguenda. Il a une dimension spirituelle beaucoup plus avancée. Parce que Dieu se révèle, il ne se révèle pas à tout le monde. Il se révèle à chacun d'entre nous de sa façon. Je crois que je n'ai pas beaucoup de commentaires à faire là-dessus. J'invite mes compatriotes congolais ou pas, et mes compatriotes africains de bien vouloir découvrir Papa Dianguenda sur les archives kimbanguistes. Et j'ai fini ici, ainsi, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Centenaire oeza eloko mutuya surtout na biso bato moyindo posto biki mbangiste ezali tokaboli na biso bato moyindo parce que
papa Simon Kimbanga azali pona surtout biso bato boyindo biso bayindo photo ye banzambe na biso nani eloko tozomona pasi tina lelo parce que tozali kososola kaka te toyeba nzambe na biso soki azali nani biso tozali na nzambe na biso ya moyindo papa Simon Kimbanga okianga ni molimo santo avandi na kati ya mboka nkamba yango tozali kobongama na tina centenaire kokende komonisa monene na ye biso touti na kati na Europe po ezali na bamboka mingi ye moko papa Simon Kimbanga azali koloba chaque mardi ke azali kozela biso bana ye tokende kosepisa mokolo wana ya centenaire ya papa Diange na kuntima yango tozali kobongama tokoluka batike mwa moke tokende kokumisa monene mpe bokasi oyo ya alobaki na biso tozala bana botosi mibeko bolingo mosala mpo te mokolo yango yango nde kimia ndenge ekota na kati na mokili na biso ya RDC na makambo nyonso ezali koleka. Munazola kwase ye mwana etata mwanda velela mono mama Irene Ngombo babwaki choriste ya chorale Koreki mu paroisse ya Saint-Denis. Lumbukia wunu tutazonzela mu diambu dia tata dia ngenda. Mono tukabuleke bwani nkudiri mu dibundu. Ya mona tata dia ngenda mu mesomani. Ya nsimba mpeva na koko kwani. Ngedi kwenda ngape vacances kumukoto. Donc physiquement papa ntumulukunzaya, mais spirituellement papa katanzaya ko. Mais mubu tunzebi ke ni yandi tata mwanda velela. Ni dina papa, ni dina bampangi, bankundi, bangwala, takala bayangalala, tunaye nzambi yetu. Tumwini nzambi yetu munazizi. Ni dina mu centenaire yi, kadunati na luvuvamu mpuka katulombele mu beto bawo nsono. Ni dina ngena ekiese mayangi, e musa vivre centenaire ngompe, nani wazaya ke mona kechikuza kumputu, melumutu ngena kumputu, grâce ya papa de ngenda. Pelo kubota bamukoreki bala bafieti yandu editanga silo naka jimongo ba mama si babikula lumuti beto tujidu kumputu mukwiza zonza diambu de tata mwanda velela ni dina tuna ekiese mayangi mu centenaire ya 2018. Vive papa de ngenda kuntima Joseph, vive papa de ngenda kuntima Joseph, vive papa de ngenda kuntima Joseph. Centenaire oye munazola kwa se ye mwana etata mwanda velela tulomanga maunsuno. Amen. Nakomba tata mwana pe tata molimo mosanto. Centenaire oye. Kombo nangai ezali mama Marie Kiku. Nazali choriste na chorale de dirigeants Saint-Denis. Ya liboso pona kolobela papa Diangenda. Ezali vraiment tellement makambo eza ebele na moni nini esika na kobandela te. Ngai ekosala kanga mawa ndenge na komonaka ba moyindo to telengana na mangomba ya ndenge na ndenge. Et pourtant nzambe akanisela biso apesa biso lingomba na biso ya bayindo tozali na moto oyo ayaka na se pona koya koluka biso na lisumu oyo Adam et Eve asalaka na yambo tubungaka. Kasi na mawa na bango bayaki na se koluka biso bayindo. Sikoyo na mokolo ya lelo tozali kosalela témoignage ya papa Diangenda pamba te azali kokokisa 100 ans na ye le 22 mars na 18. Yango wana biso toza kosala mwa témoignage oyo. Papa Diangenda bato ebele tina mokolo mwa lelo bazali koyeba ye te. Bazali kofinga ye, bazali kotiola ye. Et pourtant, ye nde muto ayaka pona koluka biso, po akomisa biso na bisiko ya malamu, po biso kwa kosepela. Kasi pasi kaka na bayindo po bososole ezali te. Tango nyonso papa Diangenda banda ekolela, liloba wana ke nango, ndenge kombo na ye ezali Yangenda kuntima. Bayindo moto moyindo awuta wapi. Pamba te toza na biso na mayele te. Likambo malamu biso tokomonaka ngo ya mabe. O ya mabe yango tomonaka malamu. Pose ya papa Diangenda ezali ete a récupérer biso, azongisa biso na esiko oyo asalaka mutu yambo. Susi na ye eza yango wana. Yango wana biso bayindo to sosola. Surtout na Kinshasa. Esika oyo ya avandaki.
mawa mingi papa dia ngenda babwakela ye mabanga mokolo oyo azongisaki molimo esika ya utaki pamba te na boyei na bango na se alataki nzoto ndenge nkolo Yesu alataka nzoto abotamaka epai ya mama Maria. Kasi tina lelo biso bakimbangiste tosambelaka moto kasi nkolo Yesu pe azalaki mutu ti. Mama Maria na Joseph mutu bazalaki lokola bapara na ye. Kasi lelo biso landi papa Simon Kimbangu balobi papa Simon Kimbangu azali mutu. Bososoli na bayindo ezali nango kaka te. Tina mokolo mwa lelo nde yango tozo souffrir. Tala mpasi. Makile ezo sopana pona kozanga kososola papa dia ngenda. Mawa mingi mokili tososola. Tososola. Toyeba papa dia ngenda. Solo mokolo ya kufaki na yoki ke babwakeli ye mabanga ngana lobi Kinshasa baby ekomi lokola Israel. Pasi ekokota na mboka wana batu basekaka nga. Mena mokolo ya lelo totala ndenge Kinshasa ekomi fulu. Kolela makambo ya ndenge na ndenge. Malgré bazoyebisa bango pe vérité si papa Simoki papa dia ngenda. Ke tala mutu aza na solution yeyo bazo finga bazo tiola ezali mawa mingi. Kasi papa yo za nzambe oyaki pona koluka biso salisa biso kaka ozana nguya po ete yo bongolaka ya kopola ya kitoko ozana nguya pe ya kobongola biso poto bianga mapenza solo ya yo po ete bana na yo basosola yo balanda yo poto bika po mpasi eleki papa esengo etondi biso toza kobongama pona koya kosepela mbotama na yo ya solo papa sosolisa kaka bana na yo susi na ngai ezali ete bayindo bayeba yo tolanda yo biso nyonso tosangana liboke po tosala musala ndenge papa yo kolingaka. Vraiment naza na ebele ya koloba me na koloba nini papa. Nga banda mbotama na nga papa nga na yebi yo. Na botama na lingomba o na koli na lingombo yo. Tina mokolo malelo papa toza kaka sima na yo fidèle au poste. Kotika biso te ndelongisa biso vraiment na mobu o ya centenaire papa fongola pesa biso kimia o ezangi biso. Pesa biso kimia o ezangi biso pamba te mpasi ese yingeli mingi na se bana na yo bazolela. Kanisela biso yo kama bondeli na biso po biso ko bunda kaka na mabondeli munduki ya mundime za kaka dedi bondeli. Yango wana papa toza sima na yo. Toza na biso na mingi ya koloba te papa mwa muketo lobinde yango wana. Vive les centenaires, vive les centenaires, vive les centenaires. Papa Dangienda, oye, oye, oye. Papa Molimo Mosante, nous sommes derrière vous. Centenaire, oye, oye, oye. Ngai maman Angélique, nasamla na église Saint-Denis na Paris. Vraiment, nazane sengo mingi, nazana côté ba maman. Nazane sengo mingi ya lobali kama papa Dangienda pona yebaka été. Mais na tango nazali na vai na kiti oyo na liboso ya kamera nazo loba na yebi papa Dangienda. C'est-à-dire biso bato mwindu to pom ko mususu ngana benga papa Simon Kimbangu kiangani. Na yebisi papa naza kimbangiste te. Ma yebisi ngake moto mwindu nyoso aza kimbangiste. Ngalobi na kimbangiste te naza katoliki koma ya ko loba kenga naza kimbangiste. Mais mikolo lega kitenga na koma ki na nkamba. Papa Simon mona kinga. Pena tango na vandi lelo na kati na lingomba oyo na lobi non tozali kolekisa makambe bele mena tango nga na yebi kimbangiste na yebi papa Simon Kimbangu kiangani pe balobelaka papa Dangienda ye wana kaka papa Simon Kimbangu kiangani non en tout cas nazaka na sengo mingi pe nazaka na fier mingi na ndenge na koma kimbangiste nga maman Angélique nandimaki te na okoma kimbangiste mais lelo na komi kimbangiste na yebi il faut vana na kati ya ndako po yebi biloko nini eza na kati ya ndako wana yango wana nga naza na sengo mingi naza na mingi ya koloba te zala kimbangiste bongo oyeba likambo nini eza na kati ya ndako wana yango wana nasengi na bino bandeko boyeba tososola toyeba papa Simon papa Dangienda papa nyonso misato toyeba bango nzambe na ngai koma kimbangiste bongo ososola oyeba lingomba oyo ezali nini esalaka nini ilobaka nini vraiment na ni sengo mingi na mingi ya koloba te na ki mondimi te melelo na koma mondimi fier na nga yango wana vraiment na sukisi kaka bongo na komba tata pe ya mwana pe tata Molimo Santo. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, je suis papa Anzouana Marcelin,
choriste de la chorale des dirigeants, Paris Saint-Denis. Et aujourd'hui, j'ai été choisi pour parler de ce moment si événementiel que nous attendions tous, nous kimbanguistes du monde entier. Et il y a certains athées même qui s'intéressent aujourd'hui de ce que font les kimbanguistes. L'événement que nous attendions aujourd'hui à bras ferme, c'est le centenaire de la naissance de Papa Dianguenda Kountima, qui n'est que le troisième fils de Papa Simon Kimbangu. Papa Dianguenda Kountima, il est né le 22 mars 1918. Donc c'est pour dire le 22 mars 2018, nous allons fêter cet événement. Papa Dianguenda, pour ceux qui ne l'ont pas côtoyé, Papa Dianguenda fut le chef spirituel de l'église kimbanguiste. Papa Dianguenda, c'est le grand bâtisseur de notre église. Si aujourd'hui l'église kimbanguiste a atteint son apogée national et international, c'est grâce aux œuvres de Papa Dianguenda Kountima que tout kimbanguiste aujourd'hui ne semble l'ignorer, à part les athées. Mais si je parle des athées aujourd'hui, c'est l'expression humaine. Mais Papa Dianguenda nous a toujours dit qu'il y a bon nombre de mes enfants qui sont encore à l'extérieur, qui ne sont pas encore dans cette église. Et il continuait de dire que tout noir est kimbanguiste. Donc, chers frères et sœurs, kimbanguistes et ceux qui ne le sont pas encore, pensez à ce que les athées appellent homme, mais nous les kimbanguistes, nous appelions Dieu. Car il est dans la Trinité. Qu'aujourd'hui le monde essaie de dire que non, avec les kimbanguistes c'est la folie. Parler de la Trinité, c'est une folie pour les kimbanguistes. Mais nous connaissons la cause et la raison pour laquelle nous sommes dans cette église. Papa Dianguenda encore, c'est celui qui dit être kimbanguiste n'est pas un fait de hasard. Donc, vous qui hésitez encore, vous qui traînez encore, vous qui pavanez dans d'autres missions destructives, pensez à ce que Papa Dianguenda Kountima nous a toujours conseillé. Là, je ne peux que faire des éloges du côté spirituel de Papa Dianguenda Kountima. Aujourd'hui, quand le monde arrive à dire que oui, les kimbanguistes, entre guillemets, Bosambe la Ramutu, c'est parce que aujourd'hui, le peuple africain est en train de ne pas vouloir prendre sa destinée en main. Il nous suffit seulement de retourner, voir, écouter ce que Papa Dianguenda nous a enseigné et tout ce qui se passe aujourd'hui dans le monde entier. Nous les kimbanguistes, nous sommes avertis. Et dans chaque famille kimbanguiste, je pense que chacun de nous a un témoignage à donner à propos de son éminence. Car toutes nos vies au sein de cette église n'est que miracle. Les œuvres spirituelles de Papa Dianguenda Kountima, à Brazzaville également, ne sont plus à démontrer. Je dirais juste que son éminence que nous aujourd'hui nous appelons, que la plupart des gens appellent homme,
que nous les Kimbangis nous prions hommes. Mais la bonté extraordinaire de Papa Djangenda Kuntima, nul sur terre ne peut la voir. En regardant les œuvres qu'il a fait à Ngo, en République du Congo, en construisant une paroisse pour les bannis que nous appelons bannis, les pygmées, les gens que nous avons mis à l'écart. Mais aujourd'hui, le monde l'appelle par homme. Mais quel est cet homme qui réunit, qui appelle les nations à s'unir, qui appelle les nations à s'aimer l'amour envers les humains? Même des grandes églises qui sont gérées budgétairement ne l'ont pas fait. Mais au sein de l'église kimbangiste, Papa Djangenda Kuntima, que nous célébrons dans quelques jours son centenaire, nous apportera la paix. Celui qui s'y donne, et il le verra de lui-même. Pour revenir en arrière, lorsque Papa Djangenda Kuntima est arrivé sur cette terre, c'était la fin de la Première Guerre mondiale. Donc aujourd'hui, le monde est dans une turbulence extrême. Mais nous allons fêter les 100 ans de la naissance de Papa Djangenda Kuntima. Chers frères et sœurs, préparons-nous. Préparons-nous. Comme il disait Papa Djangenda Kuntima, tolongola ma papa, poto sepela, na oyo ye abongiseli père oye la biso, katia mitema, et nous verrons le grand changement au sein de nos familles et au sein de nos paroisses. Voilà tout ce que je pouvais dire en bref sur ce que Papa Djangenda a pu manifester au sein de nous, ces enfants qui l'avions vu et qui l'ont observé. Mais si aujourd'hui, il faut que nous parlions des miracles, il y en a tellement, donc on en parlera des jours et des jours pour parler des miracles de Papa Djangenda Kuntima. Donc, vive le centenaire de Papa Djangenda Kuntima et qu'il apporte la paix à tous les kimbangistes et à toutes les nations du monde. Merci. Onkumbi ya tata mwana mpe elimu santu. Le 9 février 1992, ya solo na tongo toyaki awa yo moko bengi bisu nde toya kukutana na yo nzambe na bisu esika oyo ya solo bolingo na yo munene bana na yo bamonani bandimi na bango mbula makasi na mopepe na bozangi ya kulia na bozangi ya tranquille na bozangi ya makambo maso me bango bandimi ete tokei ndenge libengama na nkolo na bisu esi epesama na bisu malamu nde tokenda kurepondre na invitation ya tata na bisu solo omoni bokasi na bana na yo opesi bisu programme ndenge tokosengela bolimbisi nzambe tata nzambe mwana nzambe elimu santo tosi toke kulela na mama azali na mawa pona nini bango misu na bango mafungwana bazala kutala kampasi na muntu mwindo mukili mubimba kasi muntu na kososola pe azali na yango te bisi nyonso tokangami pelele na miyonolo ya satana mpamba te sitomesanaka abake kukudula bisu nzila wana ndenge nini tokolongola biloko oyo tosi tomesani na yango lelo oyo mpasi siye afrike mobimba tozali na pasi
esika ezali kimia ezali te ya solo tozwaka ba indépendance na biso eleki mbola ntuku misatu na moko kasi tina mokolo malelo po ate tobénéficie indépendance na biso moyen ezali te mpo na nini ndenge tosi tolobi tosi tokangamaka na minyololo ya satana metata tala bana neyo ndenge bandimi kupola ya solo mobimba na bango basi bapoli kasi bavwandi na bango kaka mpo na nini bazali na yo elongo lokola bino bokosaka na bino te papa toyebi malamu na ntango wana olinga kobomba Sodome na Gomora papa Abraham apesaki akanisaki ete solo bato bazali akanisaka nde 100 ekokomona ya mitali moyen ezalaki te 50 ya mitali moyen ezalaki te 30 moyen ezalaka te 20 moyen ezalaki te pas même 10 pas même 5 mais moko kaka yo nzambe tata nkolo Yesu elimu santu bobimisaka ye na famille na ye mama ndenge azalaki moto na bozwi moyen ezalaka te balobi na ye kotala lisusu na nsima te me atali nsima banda mokolo wana tina mokolo malelo okendaka kona kokuta na ye azali esika wana mpo na nini atalaka nsima na mboka na biso na Kisasa soko na mboka na biso na Luanda soko na mboka na biso ya Braza ata moko akokomonana te po ate owokela bana na yo mawa na pasi oyo bazali komonaka mpo na mbula mpo na botongi papa ata likambo moko koyola bana na yo mawa te mpo ate otila biso kimia na kati na mokili mwa biso mokili moyemo ozali kado oyo nzambe opesi biso kasi kimia ezali te malamu nde tobomana na biso malamu nde tosala makambo oyo makoki kosalama te ya solo takolela na bana nayo otala nano mpasi bango bamoni banda tongo bayaki awana nzala na ndako mpe eloko ya kolia ezali te kasi bango bayaki na bango eske papa na kati na bana oyo totundi awa tondimi na biso kopola eske bana kitoko bazali te oyo baza kolelaka butu moi mpo totia kimia na kati na mokili mwa biso nzambe tata nkolo Yesu elimu santu malgré mitima na biso makasi yo nde okobongolaka eloko mabe obongoli yango ekomi eloko ya kitoko mpo nini tokamata na biso nkanda koleka papa okela bana na yo mawa tika te bakonzi na biso baoyo bandimi ete batambulisa mokili oyo batambulisa yango na solo na bookani na kobunda te na koteya mateyi mabe te na koswana te kasi moto oyo akamati likambo kitoko ati baetudie yango babimisi likambo kitoko mpo na nini na biso abona kati na Zaire mokili mwa yo bongo nde kobunda kaka mokolo na mokolo kuswana kaka bele mokolo na mokolo mokolo makolo balikambo kitoko ezali te lobi okooka boye lobi okooka kuna boye lobi okooka kuna boye mawa esali biso ata mwana moko azali te na kati na bana oyo bazali komona kapasi na lere boye eba mosusu mpe bazali na kati na bandako bazali komona kaka mpasi mpamba te bazali na mpasi bazwa mwa eloko bakolia bazwa mwa eloko oyo bakoki kopesa na yo bamosusu bazali na yango te kasi baye kaka baye kopesa oyo ezalaki na bango na kati na ndako bongo tika bango na nzala nzambe tata nkolo Yesu elimu santu ya solo tusi toyibi mpo na makambo ebele mokili mwa biso mokomimetelangano gouvernement na baparti politique na baparti nyonso to oyo
na ndenge bakanisi naka yango chia mwa likambo kitoko na kati na bango papa ezangi yo eloko te ndenge tolobaki eloko ya mabe yo moto kobongola kango ikomi eloko ya kitoko sikasika wa bisi nyonso tozali kolinga changement esalama mais changement yango na kobunda na kobomana na kofingana nakanisi ezali changement ya kitoko te yango wana yo nzambe na biso bongisela biso po ate tokoma nzela pwelele ntango tosengaki indépendance tozalaki baparti ebele kasi mpona bobongisa mokili mwa biso zwa bosomi ya solo tookanaka bele mongongo moko tozwaki indépendance elelo oyo soko totali le 24 avril 1990 epesamalaka discours ete malamu de changement ezala baparti ebimi kasi mpona nini baparti yango bookani bozali te papa teya bana na yo satana asalaka na ye mutu te bana nyonso bazali kuna bazali bana na yo bazali kolinga ete mokili mokana liboso tika te tooka bele mongongo na yo tolela mpona peuple bazala tranquille allez très bien allez était très bien atambuli na butu alali na ndako na ye mutu akosala ye mabe azali te kasi na ntango oyo mpona nini tosengaki changement mpona nini changement yango to ya kolukela yango makambo ebele moyen alala na ndako na ye ezali te moyen mpe atambola librement ezali te ezala mo ezala butu bato tozali kobomana kaka yango wana tata nzambe toleli epai na yo katela biso likambo wana papa tika te bookani bozala na bato nyonso babengami ete batambolisa gouvernement batambolisa conférence nationale batambolisa makambo manso bele na bookani na kubunda te na kuswana te teya bana na yo teya bana na yo teya bana na yo papa pate biso banso mpe tosepela yo ozali nde tata na biso mabunga mazangi na biso bana te kasi soko tokamatini biso kanda koleka moye te pamba te makambo manso mokobima na mokili oyo bato bandimi te kasi yo tata na biso ozali bongisela biso po ate mokili na biso totambulisa yango ndenge osengelaki tika te kimia na nkolo etambulisa baparti politique gouvernement na makambo manso ezangi nde tokozwa yango na ntina na bolingo na bino bele kimia na nkolo yumi na seko na njutu mpe na milimo na biso kimia na kati na mokili mwa biso banda le Bas-Zaïre, la ville de Kinshasa, le Bandundu, l'Équateur, le Haut-Zaïre, le Kivu, na subdivision surtout le Shaba, le deux Kasaï oriental na occidental ezali mokili moko tikate bango nyonso tobutami na kati na mokili moye totambulisa mokili na biso olio tokenda kokema nde esika bato mosusu baza kutyola kabiso yo kaka batela biso yo moto kobongolaka eloko mabe obongisa yango kitoko makambo mpe mabongisami bele kimia na nkolo yumi na seko na njutu mpe na milimo na biso afrike mobimba tosengi yango kimia l'Europe, Amérique, Asie, na Océanie na komuna tata mwana pe alimu santo. Amen. Okombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Ngai mama Lantu Dimonekene Kutwena Marjane. Nazali moko na kati na paroisse ya Paris Saint-Denis comme diagonèse pe présidente ya AFKI. Na koreki nazali conseillère. Tozali ko évoluer na kati na paroisse na biso ya Paris Saint-Denis. Biso tozali bana ya génération ya tata Molimo Santo papa Diangenda Kuntima. Tozui encadrement ya papa na 72. Tokotaki retraite. Na kati na retraite tozwaki ya mingi. Oyo papa Mfumalongo Diangenda Kuntima alendisaki biso bilenge po ete tokoka kolanda nzela oyo.
yango oyo lelo oyo mpe tobengami bato na kati na lingomba. Papa Diangenda Kuntima alingaki biso bilenge mingi. Alakelaka biso ete tozali bana ya bilaka. Yango wana azalaki konkadre biso na bana ya mibali na bana ya basi. Donc tozwaki encadrement wana yango oyo ti na lelo oyo malgré tout tozali bato na masumu tozali komeka koloba pe kolanda oyo tata abandaki kote ya biso. Papa Fumalongo Diangenda Kuntima oyo tozali ko fêter centenaire na ye. Vraiment ezali esengo mingi pamba te maye oyo ye alobaki na biso abandaki kolakela biso tozali ko vivre yango. Pe to vivre yango. Tangu biso tozalaki bilengwe. Soki tokei mardi na mokoto, tous les mardis papa azalaki kosenga biso nzembo. Nzembo wana abandaki kosenga biso soka silisi azalaki kote ya biso. Pona kolakisa biso monene ya tata Simon Kimbangu na kati na lingomba oyo biso tolandi. Alobi na biso lingomba oyo soko ozali na kati nango bakomona yo zoba. Mingi bakolinga yo te. Mingi à l'époque tango tokoti ba retraite baboti na bango baboyaki bango. Po na ma oyo na tango wana ya minene tata alakisaki biso. Tomonaki yango ba témoignage ezali ya ebele oyo tokoki kopesa pona papa Fumalongo Diangenda Kuntima. Tondimaki te tokokoma na centenaire na ye. Na mawana ye tokoti yango, tobandi yango. Yango wana tozali kokumisa ke vive centenaire papa Diangenda Kuntima. Papa azalaki koloba na biso maye oyo ekoya. Oyo azali koloba oyo ekoya. Azali nani? Azali Nzambe. Me toyebaka yango te na lere wana. Toyebaka yango te. Me tango tozokende ba colonie de vacances, papa koya kotala biso, tokolia na ye elongo. Pona kolendisa biso bakimbangiste. Tozana nyongo ya mingi. Me ya lobaka pe bana na ye mingi bazali na libanda. Oyo bakokota na kati na lopangu na ye. Pe mingi bakobima. Tozali ko vivre yango. Mutu wana zalaki nani? Biso tomona na colonie de vacances na Kinshasa na Lutendele ya minene oyo papa Fumalongo alakisaki biso. Apesi biso nzembo atini nzembo. Na yebi te ba papa soki nakoki koyeba nzembo yango. Nzembo papa bandaki kosenga biso mingi ezalaki kwa yeno diza Yesu selulwe ngala loa fuya mbilu sisayo lwa mona nayo same Nuiso wa kuvundilu kelwa siwa ketako siluto misikila lwa mona nayo same. Papa koloba na biso abiso ki bolandi tata na ngai botosi tata na ngai bokomona oyo bino boko vivre. Pamba te ngai moko papa Diangenda Kuntima tata na ngai alobaki na ngai soki nalandi bitambi na ye nazali mwana na ye. Soki nalandi ye te
nazali mwana na été malgré tout na botami epai ya tata Simo Kimbangu. Ya solo bandeko na ngai tangu papa azalaki kolendisa biso après nzembo wana soka sengi ebandaki kopesa biso pe makasi banzembo ebele papa andai kosenga même lokola na lobaki na colonie de vacances. Tomoni papa Simo Kimbangu, tomoni afungoli biso misu, tomonaki ye na colonie de vacances na Lutendeli. Apesaka pe nzembo. Na nzembo wana papa apesaki, na basinyo papa apesaka, bao tozalaki na bango na colonie de vacances, bakoyeba yango. Tomoni papa fungoli biso misu, tomoni ba Angelou, tomoni tata Simo Kimbangu na nzete ya mbila na Lutendeli. Wana eza ba témoignage ya papa ngenda kuntima. Alobi kati na bino ba savant bazali. Kati na bino ba misusu bakomata ngomba. Ba misusu bakolota bandoto. Alobaka na biso mingi. Lelo yo tokomi na centenaire ya papa Simo Kimbangu diangenda kuntima. Tata Molimo Santo. Toyebi te. Tozali ko fêter centenaire oyo nini ya bongiseli biso. Mais ye alobaki na biso ete ekolongana ba oyo bakomi kufela te bako vivre yango. Papa, vive les centenaires. Vive les centenaires. Biso bana ya papa Simo Kimbangu oyo tokolakisa mwinda na kati na mokili mobimba. Loposo moyindo place nyonso ya azali mwana ya papa Simo Kimbangu. Ya beta bazoko finga ngai. Makambo ezali na maboko na ngai. Yango wana peuple africain mo nyonso ozali kolonini toyeba ete église kimbangiste tovandi na banzambe. Pamba te tata nzambe alobi na biso ete bosala moto na lolenge na ye. Donc soki tata nzambe alobaki moto asala moto na lolenge na ye, c'est que nzambe azali moto. Bato babi to kosambelaka bato moto. Mais biso to yebete bazali banzambe yango wana to kokumisa bango bavandi kati na biso bato. Nyonso tu wana ezali na mokanda ya tata nzambe. Soki muto alingi kotuna azana duti nango soka fongoli na Jean akomona boye ya tata Molimo Santo kati na mokili na suki sibo na kombo na tata mwana pe tata Molimo Santo. Amen. Ba mama batata lobi ne tozalaki na mino matete. Topesaki mama lubaibele. Pamba te ezali tango na biso. Makambo batei biso na tongo malamu nde solo tosalaka attention tolanda. Pamba te tokutuna na mikolo mizali kuya. Sokota oba kupesa biso matuna toyibi te ekopesa biso lisusu soni. Malamu nde mwana ayiba tata na ye. Azalaka pauvre, azalaka riche. Ndakwa tata muntu akuyiba kayango mwana. Mwana akukokota na bashambre nyonso tu ya tata. Biso tozali bada papa Simo Kimbangu yo na ngai. Donc tukukokota na kati na chambre papa toyiba eloko nini ezali na kati na tata na biso. Esika ya lalaka, esika ya sololaka, esika ye aliaka, mwana akuyiba meme esika kububula biloko na ye. Mwana akuyiba pamba te ezali ndako na ye. Biso malamu nde toyiba tata. Ndenge na lobi ezali tango na yo na ngai. Tobenga makaba makako. Papa elebe alimbuli. Lelo tobenga mibatu. Ya solo tozali batu na mayele basavana bisto tundi
kasi tokosalaka eloko te pamba te tobimi nano na molongo wana banyama te soko babenge biso bamakaku pamba te différence na bato wana pamba te bango bakosala eloko te ya solo biso ya kotunga bandako soko tomoni ndako ya kitoko tokuku kambata pla wana totungi me nsima ezali mabele na biso malgré bato na mayele totundi kasi soko mondele asali biso nsima te moye te biloko ndenge na ndenge tokoki kosala yango kasi moye ezali te na ntina nini eloko ezangi biso yango wana nde toza koluka tozwa si epesamani na yo mwana papa simoki mbangu yiba ndako na tata na yo tata na yo alingaka nini tata na yo alingaka nini te tata na yo alalaka ndenge nini kolia na ye ezalaka ndenge nini malamu nde yo na ngai toyiba makambo wana pamba te azali tata na biso me apesi biso bacondition boluka liboso bokontina likolo maso makopesama na biso likambo yango ezali monene ezali tellement éloquente po ate toyiba volonté na tata na biso solo soko alubi toluka liboso bokontina likolo maso makopesama na biso ezali liseki te me mingi na kati na biso tomoni yango liseki mpona nini ntango esi eleki na mikolo ezali boye heureusement nzambe azali na patience soko azalaki na patience te nde asilisi biso ntango papa elebi ake kokuma na golf ngai naniemi butonga nalobi soko natiki ye akobimisa ya solo na devie pateleka pembeni akota na kati na nzela te likambo ezali mwana munene kasi ye ali kaka ndi abimisa yango bamama na batata tozali kokende nazali kokende kuna na Egypte nazali kokende kuna na Israel soko abimisa yango nde moye te nde nati mwa pointante bwana nakende na kati na mikolo oyo nde nalekisi liboso mikolo mosusu na likolo po ate nakende kasi pamba te soko abimisi yango nde makambo abongwani yango wana nabangi ngai nalobi soko akoti na balabala wana voyage na ngai retardé pamba te likambo ezali wana bamosusu baloba na bango bato wana baloba na bango likambo te kasi soko tataki mbango alobi makomi ndenge mosusu tokotala secret na likambo wana ye tata elebe alobi bokomona yango na misu ndoto te kasi misu heureusement joaki déviation batata na bamama nzela na yo ezali nzela epasi kasi yango wana kaka kokomisa biso esika wana il faut tosala nzela ndenge likambo na balobaki na batata ntango tozalaki bana moke pamba te moto akobokola biso azali te solo tozalaki débrouillard ngai na papa mfuma mbanza tozalaka badébrouillard ndenge mosusu il faut tolukela mama eloko alia il faut tolukela mama eloko po ate tosumile ye elamba yango wana tokei na kati na zamba toke kolokota bandika tosali ndenge bankoko na biso bazala kosala ale toye koteka na mbanza ngungu malgré autorisation te kasi il faut tokima po ate tokena koteka bandika wana tosumbile mwa papa sac ya farine mama pardon oyo sac ya farine ya blé yango wana nde toza kolatisa mama na biso pamba te ezalaki mobeko bandeko na ye bazalaki
mandeko na ye bazalaki na foti te me bazalaki kokima kokangama kopesi mama eloko bakangi yo jugement te ale okoki relege yango wana malamu nde biso moko tomeka soko totungilaka mama ndako à l'âge de 7 ans wana kanisa kaka soko mpasa ndenge nini wana ezalaki na biso kasi vraiment likambo na likambo ekozalaka na yango na ntango nalobaki na bino ete na 1927 nazalaki na 9 ans ntango oyo nalakisaki batata na bakamarade na ngai mboka yerusalemi papa alakisi ngai etala voiture na yo na 1927 nazalaki na 9 ans papa alakisi ngai netala voiture wana okokendele natali papa oyo eloko kiti na likolo oyo ezalaka awa na se ndo esalami nandu te me yango wana nde okubuta décapotable moko kitoko le 2 avril 1960 ntango nazali na kati na bato na kati na esobe me basika wana babongisi kitoko papa alobi soko olongi tala voiture kotambola nango yango wana me papa yo lisusu ozali komplike nakozwa voiture wana ndenge nini papa voiture oyo esalemi nano na mokili te me nzambe akopesa mayele yango wana tala kaka yango malamu ntango na ye natali voiture nalobi solo donc soko topersévere ya solo eloko moko kozanga biso ezali te nzambe akosaka na ye te aza na ye mosika te azali esika yo ozali yiba ndako ya tata na yo c'est-à-dire kusala mobulu te yiba ndako na tata na yo yango eza na yango mpasi te nzambe azalaka mosika te esika nyonso tu tozali ye azali aza kotalaka bele biso surtout na ntango oyo tozali ezali ntango moko ya matata bato bakamwaka mingi mpona nini nakitilaki na Braza na le 4 novembre ye mbuta elebe ake kokondula likambo wana ntina ezalaki babengi ngai bato bakufi na masuwa nani mbuto likambo ezalaki isika wana nzambe mpo ate alakisa bokasi na ye pamba te ko mwana esala manga mpo ate baboma ngai nde ngai mutu nakoka kufa na masuwa wana kasi mokolo bango batiaki tata alobi ale yoka na mokolo boy oyo biloko babongisaki moyen mpo yezwa ngai ezali te ndakai na Angola kuna kuna na Angola bato bakufi mpona nini balukaki nalobelaka bino bandoto nalotaki faki tozalaki na kunzulu nalotaki ndoto tokendaki kofungola ndako tolingaki kofungola ndako moko monene ya kitoko kasi ntango tolingaki kokenda batiaki eloko nini na porte faki mosusu ebale etundaki pont tozali komonaka bakolone ngambo na ngambo ezali boye te tozali kokende nini pamba te na baautorute ndenge bakokendaka ndenge babalabala na États-Unis lungo kuna na mire oyo tina mire oyo awa nde boulevard et plutôt autoroute alors komona bavoiture ndenge na ndenge kasi kuna na kwempate okuma
donc apanzi mafuta na okay no kuna oleki wapi na libulu afaki obani kubusa na hoteli me soko okay wana okumi wana kurbe okay kusala nini okay kusukula maya ndenge nini ay ba mama batata ezali bandoto tokirisa mutima lelo engindi fakyo ye lelo engindi moyete biso kumba ba arbitre totala mina biso wana tza kunimba kana biso tozala kutalaka tozala kukena wapi simba kuna pa moyen simba kuna pa moyen Momeli Amasanga. Eso vyangu etumba misogo etumba minanote. Aye. Kimbangiso ye. Na lubi na ngari kambute. Lelo yo bato baza kuloka mbato makasi. Oyo mutafipera lubi yo di gorolo. Surtout mutamutu tutu ya timu ni bulu na bie pesa kasi azanga kali kama fenetra ko kimi na izalaka na yete mumele Amasanga na kanisi bobu sana kali kambongo bobu mbaka yango malamu tango yo makamu so tuwane ko monana tangwana na kutuna bino bomondi soko bomondi te lelo yo makama kumi ndenge mususu yangwana batata na mama tozali kokende kiti senu mitima boza la bara papa simoki mbango mpwate boyiba ndako na ye na lubise kuna lubite tangwa kuyiba kanda kwa papa yangoyo yo zara kamwana na ye yiba ndako na ye pambate malamu ndeto sala elan biso totela mikaka alelungwa dingumba bato muindo boko kaka soko boko kaka te tina mokolo mwalelo toko sala arbitre di esengo iyo muntu muindo za kuluba odi ngumba batu muindo iyo moko muindo okukenda wapi kiati vraiment bazo bandenga wanangana moni nanute yo atuti kuna naki ngai ndake nakokota na ngumba batu muindo muninga yo zara kaka muindo te leka na balabala kuna to kaka de te ya papa elebe yo kandi sine okali kututala de bonde la ndengo wana lokola mama Jobi alubaki na landaki na radio na tongo yo soto wana izalia yote kama ta iloko na yo ibanda kwa ya papa Simoki Mbango kwa daga ndia kukotsho yo siga ilaka ekasi ngai daga na kata bango banali bakimbangise batongo vraiment di boma iloko nini mukonchana bango ko pesa ka bango boko kaka soko boko kaka te bobanga na binute tokolonga na bisu kaka tikali muke nani bayemba kanzembo wana jeteki yemana na waka nani nzembo na yona Etikali
balubi ete papa azali satana kasi tolinganaka te satana na ngai oyo ezalaka ndenge mosusu sono bajila mokolo mosusu ntango bakobima maseke tokutala ntango wana mwayi lisusu te mingi bakokangama na matala nzemba boyibi yango oyo babengaka bretele moto alati pantalon ale akamati bretelle ali utia hii ceinture te akamati bretelle matala nzemba etikali muke makambwana makumona na batata na ba mama ya solo tobanga te Oh,